mitano ete na kotanga na zomi na minei koma na zomi na mitano. 2 des Rois chapitre 5 versets 14 à 15. Na kotanga commençant tout na kombo na Yesu. Alléluia. Boye akitaki pe asukolaki na eladene mbala sambo lokola na liloba na moto na nzambe pe nzoto na ye ekomaki lisusu lokola nzoto na mwana moke apetwaki abutwaki epai na moto na nzambe ye mpe bato nyonso na ye elongo ayaki pe atelemaki liboso na ye alobaki ete sasa yipi na ye bete nzambe mosusu azali kati na mokili mobimba te bobele na Israele. Boye sika awa kamata likambo na mombo na yo. Écoutez en français, 2 Pierre et 2 Rois, chapitre 5, versets 14 à 15. Je lis au nom de Christ. Il descendit alors et se plongea cette fois dans le Jourdain, selon la parole de l'homme de Dieu, et sa chair devint comme la chair d'un jeune enfant, et il fit pire. Naaman retourna vers l'homme de Dieu avec toute sa suite. Lorsqu'il fut arrivé, il se présenta devant lui et dit: voici, je reconnais qu'il n'y a point de Dieu sur la terre, si ce n'est en Israël. Et maintenant, accepte tes prix, un présent de la part de ton serviteur. Santo, santo, santo. Yahweh, Nzambe mosoto pas dans la seko. Santo, santo, santo. Yahweh, Nzambe ta mosoto pas dans la seko. Santo, santo, santo. Nzambe ta mosoto dans la seko. Alléluia, alléluia, alléluia. Mon santo la moyenne beneta na boule alpha omega kumi 100% sur la main. Bolingo ki monene ya mwana sumasezo simatoni ya mboka na yo kola bolingo topesi e la kona ngoko no mwana nzambe oyoki ndenge loketo no siko senga mwana nzambe na tina ya babo mbono mwana nzambe bangalo bate mwana nzambe bakata bombo mwana nzambe na tina kopesa lobiko pe kimia kata na pate na yo ya suleso pambo loketo sobre kata mwana nzambe ya boneso mwana nzambe sumasia ola kisia kama mwana nzambe et yesu so toli ko kama komo lelo e pasana banzela mwana nzambe na bisika na ndenge pouvoir na bitu kwa bolingo ko sumasia bapota pango mwana nzambe kimia et pas de la cathédrale de moi ensemble qui nous souvient la veut le lui que moi c'est bon. Amen. Amen. Qui nous retrouve au niveau c'est mon accord na Yesu. Totalement ma commençant de boka malamu te to bakoti sasa ipi. Totalement comme les alikat na mon canal 2 Rois chapitre 5 verset 14 à 15. Na ko retanga na kombo na Yesu. Boye akitaki pe asukolaki na eladene mbala sambo lokola na liloba na moto na nzambe pe nzoto na ye ekomaki lisusu lokola nzoto na mwana moke apetwaki abutwaki epai na moto na nzambe ye mpe bato nyonso na ye elongo ayaki pe atelemaki liboso na ye alobaki ete sasa ipi na ye bete nzambe mosusu azali kati na mokili mobimba te bobele na Israele. Boye sika wakamata likabo na mombo na yo. En français, para belingaleza mikakatano. 2 Rois 5 verset 14 à 15, j'ai le nom du Christ. Il descendit alors et se plongea cette fois dans le Jourdain, selon la parole de l'homme de Dieu, et sa chair devint comme la chair d'un jeune enfant, et il fit pur. Naaman retourna vers l'homme de Dieu avec toute sa suite. Lorsqu'il fut arrivé, il se présenta devant lui et dit: voici, je reconnais qu'il n'y a point de Dieu sur la terre, si ce n'est en Israël. Et maintenant, accepte, je te prie, un présent de la part de ton serviteur. Amen. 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 Alléluia. Ensemble, basantre na kolo et la kekoki pour la koyo kamama ensemble. Maïle makanisi mite ma biso, mazala concentré,
pona koyoka nini oyo Masia amemeli yo mokomolelo. Maloba oyo ezalaki maloba oyo eutaki epaya momo ensemble prophète Élisée. Ezalaki na mokonzi na basoda moko na mboka Syrie, kombo na ye ezalaki Naman. Azalaki vraiment attaché ya roi, non, numéro 1 ya armée syrien. Alors loko la domination ya ba Syrien ezalaki epa ya ba Israélite na tango wana bazalaki vraiment na impact teto na mo penza à dire de liboso ya ba Syrien peut-être bazalaki na domination likolo na bango. Kasi mokonzi wana Naaman azalaki malgré makasi na ye azalaki na yango, malgré ba exploit oyo asalaki ya mosui na kati na bitumba, mais na kati na ye azalaki na bokono oyo abengi maladi na mbala. Azalaki na maladi na lepe. Lepe wana etungisaki bomoi na ye, akotaki ba hôpital na ndenge na ndenge, asalaki ya ndenge na ndenge, kasi azolaki yango solution te. Ezalaki na jeune fille moko oyo bakangaka ye moumbu ya Israël, bamemaka ye na ndako ya mokonzi wana comme mosali na kati na ndako wana, ete azala lokola bonne mpona kosunga mwasi ya mokonzi na misala na kotungisama ya mokonzi. Lokola solution ezalaki te, jeune fille wana amemaki solution na kati na problème na ndako wana. Amen. Ayaki epai ya mwasi ya mokonzi koyebisa ete maladi oyo mokonzi azobela nga nayebi na mboka na biso ete soki ake na maladi oyo mosakoli moko aza kuna akobika na maladi oyo, akobika na maladi oyo. Bana Nzambe balebete na tango na pasi moto azakasi na shwate. Amen. Tango pasi eleki bomoi na moto, tango pasi eleki makasi na moto, pasi droite na bomoi ya moto koko lia moto, bana Nzambe lido na ye koma ayoka na gauche mabe, ayoka na droite mabe, ay pepe ninga na kaka boye, atali teresi pepe ngo lobiko na ngai ngote. Amen. Lolenge moko ezalaki na kati na ndeko oyo talaka moumbu azaki mosali eloko ezanga tina, mais akomaki tina na ndako na moko, akomaki tina par rapport ya message oyo ye amemelaki epai ya mokonzi. Naamani soki message wana atika ya pamba te, amaki yango epai ya roi koyebisa roi ete tala mwana mosala na nga ayebisi ngai ete na Israël so na kei kuna maladi na kosi maladi oyo ekosila. Mokonzi alobaki ete oyo ya solo maladi na ekosila, c'est que il faut la koma mukanda epai ya roi ya Israël. Joram na koma mukanda epai ya Joram na tindela ye mokanda na tina lobiko na yo. Amen. Akomaki mokanda, akomi mokanda, azui atindeli yango roi ya Israël. Lokola mosakoli azalaki na mboka Samarie, roi da mokanda ekomeli ye, bana Nzambe roi apasolaki bilamba. Roi lobi ete moto azoluka nga na makambo, eske nga nakomi kobikisa bato, nga naza nani ete napesa bomoi epai ya bato to napesa kufa epai ya bato. Amen. C'est-à-dire moto oyo na moni azala baplan mabe, baplan na eza nini, c'est-à-dire azokoluka nzela mi toswa na tobunda lisusu. Amen bota. Amen. Bana Nzambe quelque part roi wana ya Israël azaki pe na confiance na Nzambe te. Peut-être soki azalaki na confiance na Nzambe ayebaki misala oyo ya nguya oyo Nzambe asalaki na libota ya Israël devant bayina bango uta bakoko na bango na Egypte. Amen. C'est-à-dire alingaki alobaki ete ya solo tozalaka na moto moko awa. Amen. C'est-à-dire tozalaka na ngai na kosala te, mais mosali moko tozali ne awa azali mosali na Nzambe à travers ya kosala nini.
akosala. Mais nakati na wana même roi a ignoré qu'ils ont. Même roi a soupçonné qu'il m'a aidé na mosuli. Amen. Ça dit na kota m'a aidé na mosuli. Ya tala qui m'a aidé